Bonjour, bonjour, bonsoir la famille. Bonjour ou bonsoir, selon l'heure laquelle vous yoka biso, vous landa biso. Nalinga na sala moi petite vidéo oyo. Bamsu baba aye lisusu na messenger na yakala. Sur na Facebook live video na yakala. Nalinga na loba ma message muke naza nango. Nalinga to solo lango. Na bino je préférais que na sala yango na Facebook live. Message nanga eza nini? Message nanga eza message oyo nazwaki ndeko azolela azoloba alobi nanga mama Oprah mekana nukolobela yango vraiment eza nango sujet ya sika te eza presque makambo ezoleka makambo tolobela eza vraiment makambo ya sika te eza bamakambo tolobela tobetela bamasolo aboye tobeta basete tobenda matoi biso mo mpe toza bavictime nango même yo mpe ozolanda yango oza victime ya likambo tolingi toloba sikoyo ntango koyoka message oyo loba wi nga mpe naza victime nga mpe se ekomela ngai eza vraiment eloko ya sika te message na biso tolingi toloba na journée ya lelo ezali ka sur hypocrite nani aza hypocrite, comment détecter hypocrite et pourquoi la personne aza hypocrite. Ndeko aleli alobi mama Oprah mama ya bana ebele mekana kolobela ngonga basi jabo tant olobaka surtout biso ba oyo basali yo ba réunion balobi bafingi basali boye omona na mutu azofinga yo kutu mobali oyo mwasi oyo mobali ne abima na yo bi alala ye azanga na hypocrite envers ye ye azanga na ye ya bon terme afinga ke kutu te atonga ke kutu te na miso bato kutu alinga kolakisa te ke alingaka ye te na miso bato omona kosala semblant ke alingaka ye tandis ke na nsima alingaka ye te bandeko na nga hypocrisie eza mabe fo odetecte nani oyo alingaka yo nani oyo alingaka yo te nde tofanda na société surtout biso bato osala Europe mboka mopaya boyebani na bino pete kote okolela ayebi te kote ovanda peut-être aye komona na age ya 30 ans na age ya 25 ans na age ya 20 ans na age ya 35 ans neti nga bato mosusu tokutana bango na age ya 30 ans mais akobeta lisolo na okobanda 29 ans na okino na inane na yo oyo boyebanaka na ye te ça fait mal ezosala pasi bandeko ezosala pasi hypocrisie eza mabe vaut mieux kutu na vivre na ndoki ke ovivre na hypocrite vaut mieux kutu oyeba ennemi na yo ke ozala na hypocrite bandeko na nga fo kodetecte hypocrite nakobwaka matiti fo todetecte bahypocrite nda nango azalaka hypocrite na vie na yo nani oyo asalaka semblant ke alingaka yo mais en soi alingaka na yo te nani oyo azalaka ntango yo oza te baobeta lisolo na yo ainterprétaka yango toujours mabe ainterprétaka toujours yango mabe donc babetaka lisolo na yo ye alobaka nini na absence na yo ayebisaka bato nini hypocrite aza motu oyo bovandi na ye bolie na ye bomeli na ye ntango kaka ozopesa mokongo degré ya kopalola yo degré ya kososola yo okoki ata koimagine yango te ondire yo na ye nanu kutu boyebana te nanu boliana te nanu bopesana moto bahypocrite ndeko na nga fo kokima hypocrite ndeko na nga fo kozala mosika ya moto aza hypocrite ya vi na yo yango nga nasala na nga naya te na mokilo mpo nasala bato plaisir te soki kaka na constate ke olingaka nga te
so na constaté que yo na absence na nga olobaka mabe mpo na nga so na yo kaka ke yo na likambo moko bolobaka mabe directement na détecté yo na ozala proche no mpo na nini na kosala semblant ke nalingaka yo mpo na nini tandis ke yo olingaka nga te bahypocrite baza bongo hypocrite aza bongo hypocrite kozala camarade na ye boliaka na ye bomelaka na ye kopesa na yo mokongo te absence na yo eza reine na ye nde mpo asosola yo eza temps na ye nde mpo atotola yo eza temps na ye nde mpo adimine yo yango wana bato bazobenga bahypocrite fo kokima hypocrite fo kozala mosika ya hypocrite moto bazobenga hypocrite vomeki tozala na démon vomeki tozala na ndoki mais kovivre na hypocrite te hypocrite aza prêt même ya koboma yo hypocrite aza prêt même ya koboma yo parce que déjà na miso ya bato soki déjà azoboma yo na miso ya bato soki déjà azototola yo na miso ya bato soki déjà devre oyo afingelaka yo na bato bakamwaka bandeko na nga eza histoire vrai ezali na 2014 nakopesaka baexemple oyo eza palpable mpo bato yango mpe bakufi te na 2014 mokonzi mobali na nga avandi na mwana liboso ya tesco na tesco ya pitino avandi na mwana siko bamama moko mibale bautaki esika bauti siko moko aza kototola nga aza kofinga nga nasali eloko te moninga akufi te baza na bomoi bato nyonso bakufi te baza na bomoi sikoyo ntango aza kofinga wana aza kototola wana 2 minutes après bamoni mobali na nga na mwana obika azosenga mobali na nga azwa mwana na nga akende na ye nga nangenda kosala bacourse azwa mwana na nga akende na ye mobali na nga bita ye atikeli nga mwana nga nakopesa yo mwana ndeni na plus naza nga na eloko moko nazosala te nakopesa yo mwana ndeni ndeko na nga ntango bakie siko moto bazali na tuni o me yo kaka moto ozouta kofinga kaka sikoyo ozotonga ye mpa na ngai ozototola ye ozosabola ye kaka na minute moke yo mpe kaka yo olingi ozwa mwana na ye na ndenge nini botala degré bahypocrite vomi ndeko na nga vanda na démon vanda na ndoki détecte ennemi na yo détecte moto oyo alingaka yo te ezala mosika na ye ke koluka kovanda na moto oyo aza hypocrite oyo alingaka yo te moto oyo alingaka yo te ntango yo opesaka mokongo degré nini ya alobelaka nkombo na yo estce ntango yo opesaka mokongo lolenge nini yo amemelaka yo toboyi te toza bato fo batonga biso bakokotonga yo mais moto oyo oliaka na ye moto oyo omelaka na ye soki omoni akomi na niveau abongo ndeko na nga ase méfie na ye kozala hypocrite te awa tozoloba bahypocrite hypocrisie eza nini mokomsu nazalaki quelque part naasi bato baolandanga mpe baocomprendre mpo ndeko yo moto ozolela o ngai so napesi mokongo biso nyonso tokutana nango yo mpe moto ozolanda ngo koloba wi mama opra awa mpe ngai nakutana nango hypocrite aza motu oyo yango nazolobaka eza ndenge moko na absence na yo amemelaka nkombo no ndenge nini biso baoyo ata bokofinga mais soki boza na bomoi bokufi te bopesa témoignage ya malamu témoignage eza te kaka soki moto akufi oyo kolobake mwana mwasi wana azalaki boye mwana mobali wana azalaki boye tandis que na présence na ye ozwaka makasi ya koloba yango te pa ya bato tandis que ntango bato balobaka mabe na ye na ndenge ya malokuta ozwaka courage te ya kotémoigner mokomsu na ba 2017 je pense 17-18 soki na bosani te tozali quelque part bato moko bazotanga nkombo ya ndeko moko boye boza bokufi te bokolanda boyebi moko alobi kutu ngai nayebi na ngai ye te mais ayebi ndeko wana tala niveau ya hypocrite ayebi mama wana mais alobi ke ngai nayebi ye te oyebi ye te mais après une minute tellement kotonga ye makasi ye elengi akotisi mo alobi ye pa bakisi matongi ko po yazaki na retard ya monika baninga bazotonga ngani natika menga question nanga natunaki ke yo à peine auti kolobaki oyebi ye te ndenge nini kasi otie commentaire une minute passée awa
olobaki oyebi ete ndenge nini otie commentaire kasi bahypocrite tozoloba bango oyo wana bahypocrite tozobeta sete bango oyo wana bato nini ozalaka na bango bato nini oliaka na bango bato nini omelaka na bango ntango yo ozalaka te balobaka nini ntango yo ozalaka te masolo nini babetaka na nkombo na yo ntango yo ozalaka te bango balobaka nini bahypocrite tozoloba bango wana boliaka na bango bomelaka na bango bosalaka na bango yes bosalaka na bango babarbecue bosalaka ambiance obengaka ye mwana mama na ngai soki amoni yo makopi na mwa sikoyo na absence na yo eloko ni bango balobaka na absence na yo bazwaka yo ndenge nini na absence na yo masolo ni babetaka mpo na yo ntango bato batangaka nkombo na yo ntango bato bafingaka na présence na yo ye alobaka nini ye alobaka ayebi yo abetaka toloki ayebi yo abetaka toloki mwana mama na ngai abetaka toloki makopi na mwa boliaka ensemble mosalaka babeki ensemble sikoyo ntango bato balobaka mabe mpo na yo hypocrite alobaka nini eza pasi bandeko na ngai eza pasi koloba verité eza mabe malamu bato baza bahypocrite moto oyo asalaka mabe na vie oyebi yango asala eloko moko boye oyo esalaka opasi asalaka eloko moko boye oyo elinga komema yo na liwa me ntango obiki ozongeli moto wana mpona nini olingi kolakisa teke mokili te yo nde oza na problème te yo nde oza moto malamu yo nde moto ozali saint hypocrite hypocrisie yango tozoboya hypocrisie yango tozotelemela hypocrisie yango tolobiki eza mabe kovivre mpona bato te kovivre teke mpona bato oyo soki nalobi oyo soki natali oyo soki nake kuna te bakomona ngai bato te kovivre mpona bato te bandeko na ngai tozobenga hypocrisie faut ovivre vie na yo ozala à l'aise zala free na vie na yo zala free kodépendre na motu te kodépendre na motu te motu adépenda bele na nzambe motu adépendaka na motu te soki ozodépendre na motu jour motu akodecevoir motu ozala mpasi mpona soki ozodépendre na motu jour motu wana akodecevoir yo okokasola liwa kodépendre na motu te ezala libre na vie na yo lelo motu mosusu ayina motu mpona likambo oyo ye nayeba asali eloko te mpona kaka motu wana alobaki ye alingaka motu wana te motu x abi alingaka dede te yo mpe comme oza fan na ye yo mpe komi oyini ye na compte ya rien asala yo eloko te ndenge nga naloba motu kutu alala na mobali na yo azalaka camarade na yo mais dede asalaki yo nini mpo oyo oyina ye présence na ye ezalaka mabe mpo na yo soki omoni oyoka ata mposo oboma ye yango babetanga meme na vie nde baloba babetanga ye mpona nini mpona kaka bahypocrite eza hypocrisie moto asali yo eloko te moto awela na yo eloko te moto aswana na yo te moto abunda na yo te moto alala na mobali na yo obundisa ye te moto alala na mobali na yo osala ye eloko te me moto asali yo eloko te mpo kaka ke yo oza moninga ya oyo osolaka bien na nde etindi yo oyina ndeko wana etindi yo osala ye mabe etindi yo meme na koboma ye ata koboma oyo elimine ye po moto opesa ye mpe mwa aza kopenga bandeko wana totika hypocrisie eza mabe moto oyo moko oyebi ke eti lelo yo na intel bolobanaka te ye moto asalaki bolobanaka te yo moko oza conseil ke ozalaka bien na dede banda ye pa kotanaki camarade na bino wana camarade na bino elala oyebi ke ye déjà lobaka ye déjà panzaka oyebi yango très bien mais yo kangama na ye kaka mpona nini
mpona kolakisa mokili ke yo nde olingaka baproblème te, mpona kolakisa mokili ke yo nde oza malamu, eza hypocrisie. Mais tandis que kati na yo ozosouffrir, tandis que kati na yo oza na bainquiétude, tandis que kati na yo ozovivre bien te, soki aza te olobaka, soki aza te olobaka ye kutu soki ngai na intel tosolaka te, eza mpona ye. Soki ngai na intel tomonanaka lisusu te, eza mpona ye. Soki ngai na intel tokabwana, eza mpona ye. Soki otango yo olobaka bongo, mais soki omoni na miso ya bato obosani makambo olobaki, oyambi ye, osolo na ye malamu, opesi ye bizu, otamboli na ye, oseki na ye. Hypocrite. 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 Bolie na moninga, bomeli na ye kaka sikoyo. Bandeko na ngai, ntango ndeko aleli mpa na ngai, ngai nalobi ndeko eza likambo ya sika te. Atako tokobeta mpe lisolo wana, atako tokoloba ngo mpona koreveille conscience ya bandeko bakolanda biso. Ndeko mpe sika azali akoloba ke o ngai mpe nakutana na likambo oyo, parce que eza likambo ya sika te. Eza likambo ya sika te. Bato ebele bakutana na likambo, bato ebele bakutana na likambo. Eza likambo ya sika te. Eza likambo ya sika te. Tozoloba nka toujours mpona koreveille conscience bandeko. Ndeko na nga vaut mieux vivre na ennemi na yo, yeba ennemi na yo kozala bien. Ndeko na nga yeba ennemi na yo, yeba détecter na nalingaka o na nalingaka o te. Ntango détecter ye kosala na ye sembla te. Naza na batémoignage ebele. Ndeko moko moto mosusu ayeba na ngai, mama Oprah, oyebi nde nasala makambo na ngai boye, tala moto interkalaka biso ala mboka, tala moto aloba etanke biso bajournaliste, etanke ngai journaliste ya Pongo Love ndenge bosirnomanga bokanzakaki bopesanga komba mabe soko ya kitoko, journaliste ya Pongo Love koni fwati ndenge bobengaka nayebi te tolobela likambo na média mpona koarrete hémorragie oyo ezosala bien te na communauté na biso. Nalobeli yango me natangi komba motu te. Hypocrite place azalaki asentir ke ngai nde mundu asalaka makambo oyo, abenga bato, asensibiliza bato, babanda kofinga ngai. Mutu kutu ake kobenga na kotanga ye kombo mado, abengi yoka dede afinga yo, yoka dede alobi boyebo na yo, yoka dede azongisi boyo. Ngai kutu mutu anga kokoloba nayebi ye te, nepoke wana nayebaki ye te, nepoke wana nasolola na ye te, nepoke wana namona une fois nakanga ni elongi na ye, ni kombo na ye, ni ye nayebi ye te, surtout nga mpe na difficulté ya kokanga bilongi ya bato, nayebi ye te. Hypocrite akimi mbango ake kokosa makambo mpona nini bayina moninga, mpona nini basala likita kofinga, mpona nini baélargir kofinga na bango na likambo oyo oyo oyebeli sor te, na likambo oyo oyebeli mutu na makolo te. Hypocrisie. Mutu yako oyebisa oke tala ndeko wana asali boye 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 boye, etanke topesaki yango conseil, totangi ayikomba mutu te, nafingaki mutu te, topesaki kaka conseil ndeko soki oza na bakaraktere boye tika baninga baévolue, kointercale ba business ya bandeko te, kointercale bandeko te, kotiaka songisongi te, tika to évolue tofungama na communauté. Ndeko wana akimi mbangu ye mutu aliboso ma copine chérie na mutu oyo alobaki alingaka te, na mutu oyo alobaki abebisa business na ye, na mutu oyo alobaki soki lelo makambo neza kotambola te ezali mpona ye. Botala niveau motema mabe, botala niveau ni tozovivre, botala niveau ni bahypocrite bazali. Hypocrite aza plus ke ndoki, hypocrite akoko boma yo, esi pa boma yo ntango ayaka mpa na yo masoloni na beta, ntango ayaka mpa na yo masoloni ya ayaka nango yo, ntango ayaka nango esika yo betaka yango kobetaka te, me ye mutu aliboso soki abetili yo lisolo mpona koserachete, mpona kobanga parceke bazaka bandoki, mpona kobanga omonake mbango. Oyebi te ntela alobi boye, oyebi te kutu ntela alobaki boye, oyebaki te kutu ntela alobaki boye, abosani ke ye nde mutu ayaki na lisolo wana, abosani yango ke ye nde mutu ayaki na lisolo wana, yo kutu oyebaki na mutu yango te, yo kutu oyebaki na yo lisolo yango te, yo kutu oyebaki na yango te, babambeli tokutani na makambo na samu bahypocrite bandoki.
vome kutundoki que un hypocrite, une ou un hypocrite, faut me vivre en andoki, faut me vivre en yeba mutu oya lingaka yo te, o se méfier na ye que o vivre na mutu oyo aza hypocrite a vie na o oya lingaka bolamu na yo te, oya lingaka te yo avancer, oya lingaka te yo kende liboso. Ba hypocrite balingi te bato baloba ngai lelo na mboka oyo ekomaki mutu nyonso ata ayebi likambo te, atoswala na ye te, atobima na mobali na ye te, mais akotika likambo oyo eza ya ye te. Mpona nini? Po oyo aza camarade ya camarade wana, po oyo aza ndeko ya ndeko wana. Ba hypocrite eza kuna bato mosusu ko na mboka oyo naza na makambo mpe avant kuna banana kosala ta bavideo to bavideo nde moto elukia makambo. Ba hypocrite balingaka te bato baaborde sujet moko boye oyo eza koconcerne bango, balingaka te moto aaborde likambo moko boye oyo sujet yango peut-être yo oyebaki kutu te ke vi na ye eza bongo, oyebaki kutu te ke ye atambolaka bongo, oyebaki na yo kutu te yo oaborde sujet ye amoni mabe na ye kutu sikala mboko wala kutu kala solo kutu teke na kobanda kosala bavideo na YouTube na ye nanga sika moto yango ozoloba nanga nayebi yo te, nga likambo na yo naloba yango te, obandi kaka yango ye kutu ayaka na Jeux Olympiques lelo atika Jeux Olympiques kingandi kuna azozwa ebele ye akata akomaka kobota. Est-ce que eza problème na yo? Ba hypocrite bato mabe. Est-ce que yo yebi vie ya moto wana? Est-ce que yo yebi ba projet na ye? Ngai na vie nanga soki moninga azwi na sepelaka, mwana moninga abongi na sepelaka, moninga na vie ya mati na sepelaka, moninga ake liboso na sepelaka, kongola asombi yoti na kosepela, asombi avion na kosepela, asombi bandako na kosepela, mwana na ye atangi classe asilisi na kosepela, azwi mosala malamu na kosepela. Eza lokuma bakongole ntango bazotala ke bazoloba tala kongole oyo nga mpe naza fier, nga mpe nazopartir na esa te kozala motema mabe. Moninga azwi osepeli na bozwi na ye te, moninga mati osepeli na ndenge ya mati te, oloneli ye kete, oloneli ye motema mabe. Hypocrisie eza mabe. Bandeko botala hypocrite azalaka ndeni, toyaki na poto toyekokutana awa, peut-être ozalaki na mokanda te, ye akokotika yo bosala badémarche po te yo ozwa mokanda, ye akompagnaka yo bisika nyonso po te na badisisa na device wapi azo akompagne yo po te ozala malamu. Mais ntango ka mokanda yango ekokwea, ntango bolamu yango ekoakompagne yo, ye moto ya liboso akozala ennemi na yo, ye moto ya liboso bana kofinga yo, ye moto ya liboso bana koketonga yo, opesa kutu kokongo te esika ye azali. Hypocrite ozolia na ye, ozomela na ye, oza meme na kati ya ndako nde bovandi, soki akoti na toilette abengi na telefone, soki akoki kobwaka matiti abengi na telefone. Yoka aza kutu awa asali boye, ameli mai, apakoli poudre etengama, atie crayon lisu moko evanda bien te. Bandeko, pourquoi motema mabe ya niveau? Pourquoi mutu okozala motema mabe kotraite ndeko na yo congolais na niveau? Pourquoi mutu mosusu kuta koya azwi na bana na ye atikeli oyo ake osala bacourse, mais kota akei na telefone kaka kombo na yo, kombo mosusu te, kaka nde ya yo, kaka nde osambo kosambo lokolo bomeli ye mutu, lokolo osali ye soki mabe nini, lokolo soki osali ye soki nini, osali ye eloko te, obomeli ye mwana te, obomeli ye mobali te, osali na oyo te. Hypocrite ntango mpa kozonga na ma copine mwana mama na ngai boye nzoka te na motema na ye, alingaka na ye yo te, na motema na ye akonsideraka yo te, na motema na ye aportaka yo te, na motema na ye soki kutu basengaka ata liwa
akosengela o liwa. Thank you. Soki kutu azalaka na fungola ya liwa ako préféré afongola pona yo ozinda. Mais oliaka na ye, omelaka na ye, osekaka na ye. Secret ya ndako na yo aetala yango na niveau moko okoko croire te. Bana na yo aetala bango na niveau moko okoko croire te bandeko na betela bino lisolo. Nazalaka na problème moko fo mwana nanga azalaka na Congo fo azwa visa nakotisa ba démarche ba avocat. Nazalaka na besoin d'attestation de naissance originale. Nazalaka na besoin ya babiloko fe uta Congo. Ndeko alobi te naza na moto na ye bai na ye aza na Congo. Q naza na moto moko. Thank you. Akoko aider yo. Isno akoko aider yo. Memela o babiloko wana. Ndeko aider yo. Babiloko ye. Kaka ndenga azokene kutu koluka ye no biloko. Kototola yo na niveau moko o supporter te. Ba hypocrite. Akokende pa batu. Boyebi te. Mikande ko makate komi. Peut-être bokende pe osala ba démarche na ye. Ba PC visa. Ye mutali bosa ko mopanza sa mwana na kuta kozwa visa te. Bandeko. Bola mango lukaki ya lokuta. Yango mi batu musu bazo pambwa mate. Hypocrite wa bonga te. Hypocrite a pambwa makate. Loba nzambe azala te, mais soki nzambe azali. Hypocrite a otika ka bon na se, baninga bazo avancer. Ye azo avancer te. Atika ka na se pona nini na motema mabe eleki ye. Motema mabe eleki ye. Akokende likolo te. Akomona bolamu te. En tout cas, merci bandeko pour na lelo na suki awa. Vous allez toujours brancher. Merci beaucoup, bye.